Bonjour, balandi na nganyonso pe ba bonne na nganyonso na ndimi ta solo boza malamu na kombo na Yesu. Lelo recette na biso eza sponge cake, gâteau ya anniversaire. Awa naza na 250 grammes ya sukali. Awa pe naza na 250 grammes ya manteca. Awa pe naza na 250 grammes ya farine. Awa naza na vanilla na biso pona gu. Awa naza na levure, baking powder. Awa naza na maki. Maki na biso na kabole yango pona obeta on separe ya jaune yango yo, ya pembe yango yo, sikoyo na kosangisa. Siko na ko balola manteka ya pamba panda 3 minutes donc sukali na balola panda 3 minutes kama kina biso ya jaune na kati. Donc on va la sauce pendant 3 minutes. On peut finir le tango à la côté. Pour le maki na biso a pembe nde sikoyo. Ya on a ba la pendant 5 minutes. Après, on va merci. On peut aller évoluer à maki na biso ya pembe. Maki na biso ya ngoyo ça va déjà siko awa naza na farine nanga na kotia mwa lutu kaya mukie to farine ezalaka déjà na levure oyo na kotia awa. Mettons sangissa. Vanilla na ngai na otia lutu moko. Mekasuko balola. Sikoyo bandotia maki nanga ndambu ndambu sili susu. Ok, tozongi dans 2 minutes. Na biso yango yo eza déjà prête pour tout ya na nzungu ya gâteau na biso ya anniversaire yango yo.
Meka kuningisa. Ok, merci beaucoup. Tote na mwa. Ekoti dela na moto. Siko toko zela ebela. Merci. Adonde nanga. Gato na biso ebeli. Ndeyo. Nase na tchaki pape oyo. Foko longora. Gato, Oyo, na kata gato, andenge sali, kogumbi, our sponge cake is done very nice. Bo s'abonner na Meuf de Cuisine TV. Ba recette eza ebele, bo commenter la vidéo, bo liker s'il vous plaît. Bo inviter baninga o ba ebina na chaîne ote. Eza na biloko kitoko. Merci beaucoup. Bon appétit. Bye.